Hey! Hey! Ilongo losako ekinyo e! Felix aoma Kongo e! Aoma Kongo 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 e! Felix abomi Kongo e! Abomi Kongo e! Felix ateki Kongo e! Ateki Kongo. Bakulaka losako ekinyo! Iyo! Felix aoma Kongo e! Aoma Kongo! Felix aoma Kongo e! Aoma Kongo! Felix aoma Kongo e! Aoma Kongo! Felix ateki mboka e! Ateki Kongo e! Felix ateki Kongo e! Ateki Kongo e! Bakulaka inyo leko e! Boyaka tobundela mboka e! Bilima yoyo, bilima yoyo, bilima yoyo! Felix aoma Kongo e! Aoma Kongo e! Felix aoma Kongo e! Aoma Kongo e! Felix aoma Kongo e! Aoma Kongo e! Bawalo ya e! Iyao! Nazali na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya ba postes televiseurs na bino mpo na kolanda emission Ezwi Ezwi. Na yango, bandeko balandi ya emission Ezwi Ezwi, napesi bino mbote bisika nyonso ezwami bino. Mpe tika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota ma bino. Tokofungola basango ya mokolo mwa lelo na mbutu mbutu oyo ezali kosalama na Republique democratique du Congo, pamba te bayi Kongomani banso balobi ete Felix Antoine Tshilombo na Congo lisusu te, mpe mwana mboka Felix Antoine Tshilombo azali bobele komobimaka. Lolenge tokoki koloba lelo boye, mwana mboka Felix Antoine Tshilombo azali na mboka te, azali koluka nini? Mpo ete wutu asali mibembo na ye, tolembi yango, tolembi yango, eloko moko ya malonga te. Ezali ngai te, yali peuple congolais. Mpe bandeko ya UDPS batelemi, balobi esengeli libota mobimba ya mama Martha to mpe papa Etienne Tshisekedi babima na Republique democratique du Congo, pamba te bango nde bato bamemi kufa, baboyi bongo komoyoka ideologie ya papa Etienne Tshisekedi. Yango bandeko na ngai, tokobeta lisusu mbela na makambo etali papa Gilles Alingeti na IGF. Nini papa azali bongo komoloba? Manso matikali bokolanda yango na bolai bwa basango. Na yango, yambo ete tokota na mama ya likambo la biso, kotalisa bino ete Congolais alali te. Ntina nalobaka ete bipai biso bozali, merci na mwana mère de Brino na Autriche. Ah, mwana mère de Brino, Nzambe oyo ya Congo atala likambo na yo. Motu nyonso akoluka yo na libota ya tata to ya mama, na entourage to na mosala oyo osalaka, akutana nde na Nzambe ya Congo, Nzambe oyo akela Congo, Nzambe oyo ya Congo. Parce que lelo oyo soki ba Congolais bakozwa esu makasi ya koloba ndenge bokomona boye, mwana mère de Brino na Autriche atikaka ba peuple congolais te, atikaka bana Congo te. Alobi ngai naza na mboka bapaya, besengeli Congo na nga ebika, po ete misala na biso ezali na République démocratique du Congo. Bino nyonso ba oyo tozalaka na bino ensemble lokola équipe epola te, États-Unis d'Amérique, mwana mère de Brino na Autriche, équipe epola te na États-Unis d'Amérique. Ah, équipe epola te, Nzambe ya bakoko azala na yo. Mana na ngai nakunia dola ngai na États-Unis d'Amérique, mama Celestine, Nzambe ya tombo eloboko likolo na yo. Mama, okufa te, omona liseko ya Kongo. Papa Mikael, Nzambe azala na bino. Tozonga po ete Kongo na biso ezongi. Papa Alfred na mama Clarisse, Nzambe ya lola mona bino. Mama na Suisse, ntango nalobaka joli mpo bato bocomprendre, mama na Suisse, mama Dolo, natelemisi bino, milimo ya bolembu elongwa, mpo Kongo na bino ezozonga mobimba, Kongo na bino ezozwa lisekwa. Bolali mpo na nini? Nzambe alobi: vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Ata obandaki, osungaki, mais ntango okatani, yebaki misala na yo ekwei. Kilame jende talo take tumba kale koto bokila lokodefa mpekato na ake nakosi. Lamusa bamama la Chabienne, loba na bango misala ya maboko na bango ekende na persi te, mpo Kongo yango oyo bobandaki, bosalaki, me bokomi na suka te. Bakopesa baoyo bakomi na suka. Baoyo bobandaki, bokatani, Nzambe azotanga bino te, mpo alobi: vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Oseye azolamusa bino, bozala lokola bamama missionnaire na +32 na mboka nita babei fokuyo moto mpe bakoko ya Lumumba. E mama missionnaire, mama Odeti Wako, mokambi ya bamama, Nzambe azala na wabatela yo. Tika lipamboli ya Kongo elanda bino bana Kongo, baoyo bozobundela mboka na bino. Kokanisa te kaka kopesa mbongo nde eza lita kobundela Congo. Mbongo oui, mpo yango nde moto ezomema biso na makambo oyo tozosala. Mpo sa mbongo tokosala yango te. Mais ndeko na nga, prière na yo lokola mama Samuel, lokola mama Pierrette, lokola la diaconesse Henrika Montana na plus 32, ezosala eloko. Ndeko na nga, bondelaka mpo na mboka na yo, bondelaka mpo na babundela ekolo Congo. Salaka lokola mana na nga nde basalaka na konyodo na nga na États-Unis d'Amérique. Bondelaka, ndeko na nga, bondelaka yoyo mpo oza na makoki. JKM, le number one océan de la presse congolaise. Nasengaka premier amour. Oyebi pourquoi nayebisa ko premier amour so nabengi yo? Parce que bolingo wana nde ekofungola banzela. Ndeko na ngai, kolandaka mutu te. Si David alandaka bandeko na ye, mais Israel, Goliath akweyaka te. Bandeko na nga, kolandaka mutu te, salelaka motema na yo. Ndeko nango, bandaka kopambola bana bitike. Chaque fin du mois, tindelaka bango mwa saki ya loso. Ndeko na nga, tala lipamboli oyo bandaki kozwa. Tala lelo, mpo olembi, omoni ba action na lokola ezofuta te. Te, ndeko na ngai, lona nguba, nguba ekobima te soki okalingi yango. Tia yango ya mobesu, efo epola. Prière ifo epolaka, ndeko na ngai, eza na temps nango. Mais soki obosani ba biens dits, bizaleli kitoko, les bons œuvres, ndeko na ngai, ayebaki obona ozongaka nsima. Okomona lokwaki bato baobundisa famille, balokanga te misala malamu no obungaki yango. Ntango nabelaka o JKM, le number one océan de la presse congolaise, zongela premier amour no. Komonaka mabe te, naza nde kolamusa yo, eza évangile mpo obungi. Zonga. Bana wana, ntango baliaka, balobaka Nzambe apambola. Kosakala te, puissance ezali, ndeko na nga, puissance ezalaka na lipamboli ya Nkolo. Yango nazoyebisa bino, bino baoyo bosungaka chaîne oyo, baoyo bozobenga Kabuya, otindeli ye mai, komona te kosali yango pamba te. Ndeko na nga, eza na bato mosusu baza ba Abraham. Ntango pamboli ye, lipamboli eyeli yo. Ntango maudire ye, yo mpo oza sous malédiction. Toyebisaka bino nini ntango tolobaka ete Félix aza Yudas? Nani ayokaka biso? Ntango tolobaka réincarnation ya Mvuluzi Kimbangu, nani andimaka? Soki eza kilame te, soki eza bamama missionnaire te, soki eza bapapa Mikael te, babig Daniel Ngenda, soki eza bango te. Tala baclovis Tamutunga, ayoka, asepela, mais ayeba te ke oyo pire sere na ye ya ndenge ya moke te. Mokolo azoyeba, alobi: "Ah, Nzambe alola." Ebele mpe bamonaka océan, océan ta mosusu aza ya bango. Mais kozela te oyeba nga mpenza malamu malamu mpo sunga Kongo te. Kaka ndenge osepelaka na océan, ndenge osepelaka na chaîne ya libération, ndenge obundelaka yango, olobaka misala oyo eza misala malamu. Ndeko na nga, benga bato bas'abonner, partage ba émission, like, tia ba commentaire, ba suggestion mpe ba j'aime. Nzambe akopambola ndenge apambolaka ba équipe epola te. Équipe epola te, miloba nga équipe na ngai ekopolaka te, parce que je suis Congo. Je soutiens Océan de la presse congolaise, je soutiens la chaîne de la liberté, chaîne oyo nde komema biso. Ndeko na nga, bosolo elobamaka kaka partout, elobamaka te mpo mingi bamonaka te, bazoyoka te, bazosala kaka bapesi ye lecture. Mais awa eza inspiration divine. Bokulaka ikala, inspiration divine eza etindami ya Nzakomba, eza différent na biteyelo na bino. Ya biso ezali ntango tozoloba yango, tozosalama. Nayebisaka bino Martin Fayulu Madidi aza moponami ya Nzambe, boboyaka, bolobaka na ngai eza bongo te. Nayebisaka bino 4. Lelo oyo bozomona nini? Boyebisanga soki bosolo ezali. Lelo oyo bozomona nini? Lelo oyo Lik Makanaki, prisonnier de Jésus, bozomona nini? Lelo oyo Valérie Petelo, lelo oyo bamama ye, bapapa ye, boza ebele. Mama na ngai Eugénie, nazomona mikolo otomboki. Tika Nzambe alola pambola yo, mama na ngai Eugénie. Ozomona makambo nini? Kolo azoloba nini? Ekeke oyo ekomi ekeke nini? Ta ekomi nini? La Chabienne, mama sociale, ta nini tokomi nango? Mama Madeleine, association comité ya bamama victaneuse, mama Tete Rebeka, tokomi na temps nini? Botelema. Temps oyo Kongo eza kobina, temps oyo pouvoir au peuple, temps oyo Nzambe alingi afungola maninisa ya lola, temps oyo mokeli azotambwisa bana na ye, temps oyo bozomona partout bato batomboki. Est ebengani Félix, e Goma, Goma ebengani Félix, e Mbujimaye, Mbujimaye ebengani Félix, e Congo Central, Congo Central ebengani Félix. Bongo Kinshasa, Kabuya tindika Kinshasa. Lele ya pembe, lele ya pembe, lele ya pembe. Makambo ebebi, makambo ebebi, Congo evarie partout. Batomboki, balobi tokoyoka te, tokolala lisusu te, dégage. E UDPS, UDPS ebengani fe, ebongo union sacrée epanzani ndambu ndambu, badilange badiladila badiladile ye, tokoluka Martin Fayulu azonga, badiladile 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 ye, tokobenga Mafa Mafa azonga. Liye mabe, liye mabe, botyelanga Gila Lingeti ngai te. Lelo 15 minutes ya sensibilisation. Mosala oyo na barisques nango, kosala combat contre bamiyibi ya mbongo ya leta, bato oyo babotama na miyibi, bakola na moyibi, batanga na mbongo ya moyibi, babali na mbongo ya moyibi, basombi mituka na bango ya liboso na mbongo ya moyibi, batongi bandako na mbongo ya miyibi, basali bacoop mpo bakóma baresponsable, bagestionnaire financier na mbongo ya moyibi. Donc moyibi ekómi neti seconde nature na bango, moyibi eza na kati ya ADN na bango. Kocombattre bato ya ndenge wana, koespérer ke bachange, bao bachangeaka rapidement eza bao baza na Molimo Mosantu, sinon baza batêtus. Omona vraiment moto azoyiba, bozorecadrer ye, ye akomi komenacer bino kaba lokola bamiyiba marché central, aoyiba na sac, bodécouvrir. Gila Lingeti, makambo oyo nalobaka, nga nalobaka la menthe religieuse, tolobaka bosolo, bosolo. Assalamu alaikum, mama Jawa na bamusulman nanga bwana South Africa, na mboka Gilo Mpengela na Nalo Mpenga Gi Merveille kitoko, hein? Papa na mama bamapasa, que Dieu vous bénisse partout bozali, botelema partout bozali, botelema partout bozali, botelema. Congo ezo refoulé parce que tolobaki yango. Alingeti, tolobaki okosala mosala malamu te, okozala redevable na bato banomaki yo. Lelo bomoni yango, abi baoyo bayiba kala, baoyo batongi. Ngai kutu yangani te mpe nakoloba te, nakosala commentaire nango te, parce que toza na sensibilisation ya 15 minutes kaka. Bokota ebele, bokota. Combat eza na sentiment moko ya kosakana te. Soki ozobundela mboka no ya solo, mais soki oza moto ya lokuta, ta nde okomobatama, ozoyeba te nakoleka wapi, nakokende wapi. Keba, fimbu ya Nkolo ezotala yo. Tambola na mokili, oyebaka Nkolo amoni yo. Yo mobomi ya Kongo na biso, Nkolo amoni yo. Yo moyini ya Kongo na biso, Nkolo amoni yo. Miso na Nzambe likolo na yo. Ezobeba, Sama Lukonde azozwa makambo na maboko. Félix cardiaque, Félix crise, Félix azokoka te mpo il faut Sama Lukonde azwa makambo. E Félix, bika noki, Nzambe alola. E Félix akomibikisama. Bandeko na nga, sekele moko nauti koyoka ya mama Bobila Dawa, alobi liwa ya Mobutu, malgré makambo mindele basalaki ye, malgré maladi oyo babimisaki lokola apostate, mais Mobutu souci na ye ekomaki, malgré aza malade, basoigner ye mbangu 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 mpo azonga na Zaire na ye. Eloko yango ezokomela Félix, santé eza malamu te, papa akomi koluka traitement ya mbangu mbangu mpo Sama Lukonde azozwa. Sama Lukonde égale à Vital Kamerhe, Vital Kamerhe égale à Joseph Kabila, Joseph Kabila égale ya bino moko bobakisaka bato basali pouvoir oyo. Pouvoir ezalaka ya Félix te. Bandeko ya UDPS babosanaki bango na boule na bango, nabimisaka yango mingi, bandimaka yango. Lelo mpe balobi: "Mama Océan, tika Nzambe abatela yo." Lelo ebele bandimi yango, mais mpasi ezosala bamisusu kaka kimwana etu nde ezosala, mais kikongelo ezosala te. Ndeko na nga, Félix, c'est notre frère, moto akosa bino te. Il est l'enfant de papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba, mais faut togangela ye, faut toloba ne, faut tobengane, parce que azoboma bafrère na ye, parce que azoboya koyebisa bafrère na ye de quoi il s'agit, parce que azolinga nyokola bafrère na ye. Yango soko totourne contre ye. Mpo na nini azali kobebisa mboka na ye moko sans tenir compte ke Congo eza mabele na ye? Ntango azosala mabe na Congo, aza komisala ye moko mabe. Yango omoni fimbo ebandi kozongela ye. Yango bino il faut bocomprendre ke Congo aza na besoin na bino. Congo aza mboka na biso. Congo tokoki kobukela yango lokuta te. Congo tokoki koyiba yango te. Plutôt tosala bolamu mpo na Congo, mpo Congo lobi epesa biso bolamu. Mpo benediction na biso ezodépendre na République démocratique du Congo. Benediction na biso ezodépendre na mboka na biso Congo, ndenge Bible elobi. Sikoyo mabele oyo soki totrahir yango, bakulaka mabele oyo, bamama Congo, bana Congo, biso bakolo Congo, soki toteki yango, boyebisa nga tokozala wapi? Parce que nga naza française te, nazali anglais te, nazali tanzanienne te, nazali béninoise te, naza congolaise. Mpo nateka mabele na ngai, na kovanda wapi? Tala etumba na nga, mabele, mabele ya bakoko, natekango e, nakokende epai wapi? Mabele, mabele ya bakoko e, nateka Kongo, nakokende epai wapi? Tala likambo oyo, bato oyo bazobebisa pouvoir ya mwana mboka Félix Antoine Tshilombo du progrès, bocréa bango na esprit mabe. Tala lelo ndenge du progrès ekomi kobalukela bino, bakoteli bandeko na biso bauta epoto. Tala lelo makambo ya soni, kabuya video. Est-ce baoya Kongo? Bango oyo eza mboka na bango, bakoya. Mapaka na bango baza awa, bana bango oyo alati pyjama kaka sikoyo. Batala bana poto, bakoka biloko te. Bango baboni bana bazolela, babi: "Pourquoi vous pleurez? Biso tobota bino." Na bino za Congo, oyo eza Congo, botika te. Boza barwandais, bino boza barwandais, toza barwandais na mosala nini? Pardon. Soyez calme, soyez calme. Baparfum, babiloko, basapatu nyonso tu batie wana, baza nango wana, bango bazalaki. Abela bandeko, olobi oye Gombe, place ya sécurité, mais regarde. Yango bakimi, bakimi, balobi baya awa nde bia. On a pris 5000 dollars ici. On a tout pris. Ça, c'est un plein déguerpissement. Donc, ils voulaient voler la carte bleue, la carte. Napesa mbongo nde naza na mbongo, opesa te mbongo na ngai, nayaki nango, bamemi oyo ya bango séjour, bamemi yango, bakei. Bazwi 5000 dollars. Bazwi bamaneti na valeur, babiloko na bango nyonso tu, bakei nango. On vous a pris. Batraumatiser bana bato, baye lelo bayebi mboko te. Tala nde bao chambre ya bana mosusu mpe chambre ya bana kuna. Ils ont tout détruit comme ça. On a pris la télé qui était ici. Ils ont tout pris, hein. Moi, qu'est-ce que je vais en faire? Mon Dieu. Ils ont pris combien? 5000 dollars. Ils ont pris 5000 dollars. L'argent ici, moni saki nini nga aza yanga mopaya, naye kozwa bango mpona kovisiter, baya nyonso bamemi. Soki natikaki bango awa, soki natikaki bango, bango moko bayekobeta nga na mbongo te. Biso toya mbongo te. Bapanzi bilamba. Na chambre. Alokoti na enveloppe, ake na bandi olela bana. Papa abondeli, alobi tika bana balata te bapyjama, bauti olamuka kaka sikoyo. Ozomona. Ils ont tout pris. Nyonso te. On a saccagé, on a tout pris, on a détruit. Nazali, nazalaki te, bana baye. Bapikoli ba TV na mur, bazwi mbongo, bakomi kaka lobi. C'est la première fois baya Kinshasa, mbala liboso ndenge eza. Ils ont tout pris. Hein? C'est pas gentil. Saccagé. Ah, Ils ont saccagé, regarde. Oui. Oh. Regarde. Ah. Pare-brise endommagé. Endommagé vraiment. Ah. Et tout ça pourquoi? Ozali wa bakangi yo wapi? Bakangi yo libanda? Oya osanya, oya otala nani? Oya otala nani? Batindi mpe banani? Bosala nini? Bilo banani? Batindi mpe na président? Président tribal. Comment est tribal? Président tribal. Ayi bokita awa. Ye président tribal. Président tribal atindi bino bokita awa. Mpo na mission nini? Mission ezalaki nini? Mission po bosala attendez, po bosala nini? Président atindi biso ke tokoki te. RPE alobi ke non, bobimisa biloko boyiba te, bokitisa yango libanda. Na immeuble nyonso bokomi tribunal. Ça c'est grave. Poto baleli epesi pasi pe mawa. Ekomeli mama Kongo, mama Kongo efa beta mbela. Bandeko na ngai ya du progrès. Vous êtes des Congolais. Ba créaki bino mpo na mabe ya bino moko. E bokozwa fimbu Felix asa apesi mobeko. Pe Constant Mutamba kokanga bino. Po ye na biso tobundaki etumba ya verite malgre ye azalaki na ngambo ya udps. Ayebi ke tobundala boseya, tosala ba marche, tosolola. Donc ata naza na ngambo ya udps nakosala justice oyo ya combat nabundelaki. Donc il faut akanga bino du progrès mobimba. Vous êtes des rebelles, des assassins. Yango oyoki soda nalobi bino nde bato nde bozobundisa pouvoir ya mwana mboka Felix Antoine Tshilombo. Bobebiseli ye combat parce que bino bosaleli ye makambo mabe. Vous les Baluba qui ne comprenez pas que Félix aza congolais, bobomeli Félix musala. Vous les associés, les baninga ya Félix, oh boyaki awa, ba wesh wesh, bobomeli ye pouvoir na ye. Parce que Félix na motema alingaka atambwisa yango boye te. Mais tellement que azalaki na bino, bino na makambo boyaki nango na mboka, bino moko boyebi, boteki pizza, boyebi ba checouleur, bomemi yango awa, bokondu ye na mabe. Ok, akomaki président de la République, bino omonaki eloko azalaki président UDPS. Azalaki président de la République. Aza ko gouverner toute une nation. Azalaki liloba ya suka, le number one de la République démocratique du Congo. Et les Congolais bapesaki ye maboko, oui ou non, makambo oyo azoloba. Ba Congolais basepelaki na ye, balapidaki biso, babengaki biso ba aînés. Ba Congolais balobaki te, ata Martin Fayulu Madidi azalaki élu, mais botikela ye pe aza kaka mwana mboka. Oui ou non, ba Congolais baloba ye langage wana. Mais aujourd'hui tout Congolais alobi nini? Vaika éliminé. Vaika éliminé. Pona nini? Parce que eza grâce na bino oyo kokangaka ba photo ya miyibi ya mbongo, kokangaka ba photo milai ya mbongo, kokangaka ba photo ba détourneur, kokangaka ba photo mais mitindo Félix otinda bino ezosimba te. Au lieu Félix pe a penser que nakoki koyokela mama te, nakoki koyokela Denise te, tokabola bokonzi te à trois parties, na telema ferme fidèle lokola président, nazwa maloba ba Marc Kabundu, natia yango parce que malgré ba Marc baza miyibi, malgré ba Marc pe bamataki na mpunda, mais bango baye ko comprendre que te, tosalela maloba ya Papa Etienne Tshisekedi, le peuple d'abord, parce que soki peuple ale social ezwi epsika, tokovanda na biso ata 100 ans tomotombele, parce que likambo ya Congo eza na otolia, eza yango te. Likambo ya Congo eza nanu ba hôpital ezala, eza yango te. Que demande le peuple congolais? N'est-ce pas ba parents bafutama malamu? N'est-ce pas to créer ba entreprise? N'est-ce pas to industrialiser Congo? N'est-ce pas banzela ezala? N'est-ce pas congolais mbongo ekita? N'est-ce pas congolais afutama? Mais aujourd'hui makambo nyonso ya peuple bofule yango au pied. Martin Fayulu Madidi alobi to revoir parce que eza na crise ya légitimité. Ngai mpe na ye nalobi toza na trois problèmes awa na Congo. Toza na moto te, toza na moto te, moto mpe eza te. Boboyi koyoka. Na ye nayebisi bino ke te, Dieu a révélé le créateur de cieux et la terre. Alobi non, bokonzi ya Félix eza bokonzi mabe. Si Félix a aidé Congo, boloba aza nzambe te. Aujourd'hui, où sommes-nous? La vérité était là. Mvuluzi Kimbangu a réapparu pour l'unité nationale, pour la libération du peuple Congo. Et ba noir nyoso bo bafoué yango ndeko na ngai. Bo bafoué makambo ya Congo. Bino bolobi botambola la lolenge ya Congo ya se. Biso tolobi Congo ya ka. Kinzambi. Kinzambi. Congo ekokambama na Kinzambi. Unité. L'amour, bolingo, il faut ezala. Okomema mboka. Nzambe yaka e botala mwana Mobutu na Kalingwala aye kobotola bato mapangu, atandi atiki bato biloko libanda. Papa Fati yaka kokotela biso, talela biso likambo oyo. Bazwi babimisi biso biloko, alobi ke mwa, alobi lopango oyo eza ya koko na ye, koko na ye Mobutu atika. Botala babimisi bato libanda, tala ndenge basali na Lingwala na Mushi na quartier PDC. Boya kotala president Papa Fati Costa. Papa Fati ya otalela biso likambo oyo, botalela biso likambo oyo. Lingwala nde kotela biso awa bolingo eza solo. Eputa mwa bana wana aleka na lansi kwa awa bana PZ, botelema, botelema, bosoutenir baninga, baobotela baninga, baoganga a na veni, mais tomoni ata mwana moko aveni te, bayo asala te intervention. Famille Mobutu etomboki. Lingwala mikolo eza kimia te. Bino moko bomoni wana. Bana ya Mobutu, bakoko ya Mobutu baye ko revendiquer ba droit. Zanga akotaki na pouvoir po azwa biloko ya papa na bango. Zanga akotaki na pouvoir te po ba gouverner. Tango azwi bokonzi na ye, mwana mayele mokomboso atalaki likolo, azwi biloko ya papa bango, bakenda nango. Lelo oyo bandako mosusu ezalaki ya Mobutu oyo babotolaki, bakoko ya Lumumba bazoya, bakoko ya Mobutu plutôt bazoya kobondela, kobotola. Ah Lumumba, kombo na yo kotangamaka na minoko na biso, parce que kombo tozobunda eza komba na yo. Lutte oyo biso lelo tokotela yango eza lutte ya mabele, ezali lutte oyo olingaki mutu tout azala malamu, olingaki Congo mutu tout sauf personne abika malamu. Tala lutte na biso yango, lutte ya indépendance, parce que soki lelo tozwi indépendance, boyeba ete égalité eza na kati, parce que tokomi réellement libre. Économie na biso, biso moko toza nango na maboko. Politique na biso, biso moko toza nango na maboko. Tozogere mboka na biso, tokosala moteya mabe te, tokoindustrialize mboka, baentreprise ekozala makambo ebele, mpo batelefone portable eza makila na ngai na congolais, baordi oyo baosala eza makila na ngai na congolais, babatterie électrique baosala eza makila na ngai na congolais. Clovis Tamutunga, mpo na nini te tobunda etumba ya ngai mokonzi na Angleterre? Mpo na nini te tosalela Congo le professeur Achille Mave na molonga no Mireille Mave? Mpo na nini te tobunda etumba ya solo Claude Moke na mboka ba mama missionnaire? Totelema bandeko na nga, Congo aza na besoin na bino, Congo aza na besoin na biso nyonso. Ngai oyo ya bato kolobika bosolo, nini nayebisa bino esalama te, nini tosensibilize esalama te. Sikoyo tokomi na ntango tokende biso banso tobundela Congo. La fin de toute chose, mwana mboka Félix Antoine Tshilombo ayebi ke akoki te. Sikoyo bolinga te ka se prononcer, parce que akose prononcer te. Mwana mboka azosenga sikoyo lumbe lumbe ya bobatela ye, topanzana na bandeko oyo batikali. Soki bokoyokela nga te, ndeko, eza bosolo. Botuna bato bazalaka na Félix makambo oyo nazoyebisa bino. Félix akotikala koyebisa bino te ke bapeuple congolais bino botelema te, akoyebisa bino te. Asunga bakenyen, Félix abimisa mbongo po trouble bomona na bakenyen, Félix asunga, mais na Kongo akosunga bino te. Mpo na nini? Ekozala mabe mpo na ye, akotikala kosala yango te. Il a pas l'esprit de Mzee Laurent Désiré Kabila, non plus de Mobutu. Mais ye basinio na ye nde azoloba na biloko ya peuple: soki boza makasi, botelema, bolanda bapoliticien te, mpo bapoliticien baokimakima. Bapoliticien mpe baliaka kwanga elongo na nga, bango mpe bakangama, mpo barwandais mpe baza nsima na bango. Mais sikoyo ngai nao tosala nini? Totelema, tobunda etumba. Yango nazoyebisa bino baoyo ya nga, ndenge tosololaki, etumba nde esengeli esalama. Kobanga etumba te, parce que makila nde esekwisaka, makila nde ebikisaka, makila nde etombolaka. Lelo so engano toza na bomoi, mpo ntango babotaka oyo nge makila ebimaka ya mama. Ndeko na ngai, makila nde eza force. Mwasi oyo abotaka ayebi 9 mois ya kobota, ntango tozokende mpo mwana abima, mai ebimi liboso, makila nde eyaka kobima. Soki ebimi oyo na ndenge ya mabe, hémorragie, okokufa. Makila eza force na biso, ndeko na nga. Il faut makila etanga mpo ete ngai na yo tozwa indépendance, égalité oyo tozoluka lelo. Makila nde ekosombela biso yango. Tokozwa yango na pete te, mpo il faut tobunda, il faut to récupérer oyo ya biso ekenda. Bato bazwa yango mpe baza pete te, bakolinga mpe kotika te, mpo bayebi 30 ans après bamboka na bango ekokufa. Alors sikoyo ozozela nini, ndeko na nga? Ozozela oseya sani, ozozela oseya selo nini? Ah, nazozongisela bino bilili nabandaki na oyo ya sika, nazopesa bino boyei. Mwana mboka Martin Fayulu Madidi azoya, préparation ya somo, parce que azoya na nguba. Elombe esesa atiaki bondoki ndo Kongo, bondoki ndo Kongo, atiaki jimelende elongi, elende elongi mpona kotala mokili, kotala mokili. Basoda balengeli etumba o ayolele. Bana ya Kongo tokomi pene o, bana ya Kongo tokomi pene, tosala fiere o mpo na Fayulu e, tosala fiere tofute banguna mitema tokende di Kabuya l'homme puissant. Toza kotambola mpona bandeko na bino oyo baza kokufa na est, bapolisie bazokufa. Keba. Yo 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 yo. Keba. Komi na nga la suka bandeko na nga, que Dieu vous bénisse. Cha mutu, cha mutu, cha nzambi, cha nzambi. Oyo biso tosoloba eza cha nzambi. Cha mutu, tala bango wana. Bo s'abonner massivement, bo partager l'émission, bo tia ba suggestions, ba commentaires pe ba j'aime. Nzambe akozanga te kopambola Congo. Oyo tozalaki no na contact, sala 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 sala, benga benga, totambola po ete tango zifueni mboka na biso esengeli eningana, esengeli bato mabe babima na mboka oyo. Ndenge pe bazovanda bazotia mutu makasi kala te bakomona. Merci na Kabuya l'homme puissant. On n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na Pape J, directeur ya recherche pe stratégique. Et pourquoi pas Sango Mokonzi, parrain ya bémission ba biso, père son âme. Ah ba poramento Angola no bondi ya botarde bonoite ya émission kokomela bino Mamour d'Angola na mokitene Florence ya Matondo bino. Merci na Big Daniel Ngenda. Ah Achille, Achille, Achille Chobo. Nzambe apambola bino. Papa Mapasa, Mama Jovi, bisika bozali, Nzambe aza na bino. La patrie ou la mort nous vaincrons. Tolobi Congo eza ya nga, eza ya yo, eza ya biso nyonso. Ba faux pasteurs bokoyeba bino na mikolo mizali koya. Ingeta, ingeta, ingeta.